si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le Congo-Ça, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Kolimedia TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Le chanteur congolais Josky Kiambukuta est décédé ce dimanche 7 mars 2021 à la clinique Ngaliema à Kinshasa à l'âge de 72 ans suite à une crise cardiaque. Ancien de l'orchestre continental de maître Torongombe Baseko, Josky Kiambukuta a intégré l'orchestre Oke Jazz de Luambo Makiadi Franco pour poursuivre sa carrière avant de monter l'orchestre Bana Oke avec Simaro Lutumba Ndombo Petum après la mort de Luambo en 1989. Josex, son nom de scène, adopté pour sa manière de danser le sexe dance, Josky Kiambukuta a donné un coup de pouce important à Koffi Olomide pour la réalisation de son œuvre intitulée Ngobila. Josky Kiambukuta a réalisé des tubes à succès. Les avertis de la bonne musique estiment qu'il n'a jamais raté un titre. Chandra, Babi, Moumoune et tant d'autres. Josky Kiambukuta a été décoré à Kinshasa il y a plus de 2 ans avec d'autres artistes congolais. L'artiste est rentré à Kinshasa depuis un temps pour poursuivre ses soins. Il était jusque-là convalescent. Voilà que ce dimanche 7 mars 2021, Josky Kiambukuta vient de tirer sa révérence suite à une crise cardiaque. Le chanteur congolais Josky Kiambukuta est décédé ce dimanche 7 mars 2021 à la clinique Ngaliema à Kinshasa à l'âge de 72 ans suite à une crise cardiaque. Ancien de l'orchestre continental de maître Torongombe Baseko, Josky Kiambukuta a intégré l'orchestre Oke Jazz de Luambo Makiadi Franco pour poursuivre sa carrière avant de monter l'orchestre Bana Oke avec Simaro Lutumba Ndombo Petum après la mort de Luambo en 1989. Josex, son nom de scène, adopté pour sa manière de danser le sexe dance, Josky Kiambukuta a donné un coup de pouce important à Koffi Olomide pour la réalisation de son œuvre intitulée Ngobila. Josky Kiambukuta a réalisé des tubes à succès. Les avertis de la bonne musique estiment qu'il n'a jamais raté un titre. Chandra, Babi, Moumoune et tant d'autres. Josky Kiambukuta a été décoré à Kinshasa il y a plus de 2 ans avec d'autres artistes congolais. L'artiste est rentré à Kinshasa depuis un temps pour poursuivre ses soins. Il était jusque-là convalescent. Voilà que ce dimanche 7 mars 2021, Josky Kiambukuta vient de tirer sa révérence suite à une crise cardiaque. Le chanteur congolais Josky Kiambukuta est décédé ce dimanche 7 mars 2021 à la clinique Ngaliema à Kinshasa à l'âge de 72 ans suite à une crise cardiaque. Ancien de l'orchestre continental de maître Torongombe Baseko, Josky Kiambukuta a intégré l'orchestre Oke Jazz de Luambo Makiadi Franco pour poursuivre sa carrière avant de monter l'orchestre Bana Oke avec Simaro Lutumba Ndombo Petum après la mort de Luambo en 1989. Josex, son nom de scène, adopté pour sa manière de danser le sexe dance, Josky Kiambukuta a donné un coup de pouce important à Koffi Olomide pour la réalisation de son œuvre intitulée Ngobila. Josky Kiambukuta a réalisé des tubes à succès. Les avertis de la bonne musique estiment qu'il n'a jamais raté un titre. Chandra, Babi, Moumoune et tant d'autres. Josky Kiambukuta a été décoré à Kinshasa il y a plus de 2 ans avec d'autres artistes congolais. L'artiste est rentré à Kinshasa depuis un temps pour poursuivre ses soins. Il était jusque-là convalescent. Voilà que ce dimanche 7 mars 2021, Josky Kiambukuta vient de tirer sa révérence suite à une crise cardiaque.
Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le Congo-ça, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Koulimedia TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te. Nakolanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te. Alleluya. Nzela mosusu te nakolanda. Bobelisi nzela na yo. Nani alakisanga nzela ya solo. Bobele yo. La vie, la vérité, le chemin. Mosusu te se yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te. Se nzela na yo. Bayebatalelaka yo. Bayokisa masoni te. Papa ya borphelin bana bitike. Mosungi ya baveuve. Mobikisi oyo asikola ngai. Liboso ya banguna nanga. Alongola nga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance na koyemba. Yesu azali lisungi na ngai. Lisungi oyo ezangaka te na tango ya pasi. Olobi na ngai natie liboso na yo banzela mibale kufa mpe bongo. Kasi olobi na ngai mpona bongo naye kososola ete yo nde ozali bongo. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vie. Nzela na yo eza nzela oyo toza na assurance ya avenir na biso. Oh Jésus, nzela mosusu eza te pour l'éternel. Alléluia. Nzela mosusu te nakolanda. Bobelisi nzela na yo. Nani alakisanga nzela ya solo. Bobele yo. La vie, la vérité, le chemin. Mosusu te se yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te. Se nzela na yo. Bayebatalelaka yo. Bayokisa masoni te. Papa ya borphelin bana bitike. Mosungi ya baveuve. Mobikisi oyo asikola ngai. Liboso ya banguna nanga. Alongola nga na maboko ya baini nanga. C'est avec assurance na koyemba. Yesu azali lisungi na ngai. Lisungi oyo ezangaka te na tango ya pasi. Nazalaki mpate oyo atungaki nzela. Kasi otikaki lola oye okiti okufi kaka mpona kolakisa ngai nzela. C'est toi le mon berger. David alobi, l'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Oza mobateli pate oyo amemaka ngai esika matiti ya mobesu ezali. Oye nalia natondisa malesi. Oza nzambe na ngai. Oh Jésus. Alléluia.
émotion na koyemba Yesu azali lisungi nanga lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi nakabela yoki bolenge na ngai nakabela yoki bolenge na ngai sala na ngai nyonso olingi kasi na suka nayebi te naza molongi alleluya nzela na yo etesebaka te. Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le Congo-ça, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Koulimedia TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Abonnez-vous massivement sur Koulimedia Télévision, cliquez sur la cloche de notification et recevez toutes les vidéos que nous vous proposons. Abonnez-vous. Grandpa Pig is going to wood.